wana tuzana duaye na biso ya Londres pe ya musique ya Congo mutambala tumono zo beta na ba guitare Gibson ou Franco beta na ngo tumono ba J3 awa mutambala ko bisa biso awa zo sa ni na kati ya studio Prosmart na London ah pena na yeki ko kokuta nzembo pena ya general nzembo ya jene oyo suka na chanson penda open eko lelisa bato eko kimisa bato penda na kini bambangu donc des fois ta na yeki ko kokuta ngo na kati ya studio Prosmart et pa mbuta jano des fois te en tout cas merci à trop donc tout moni penda ki bolingwa na bino ya big star na general izama kasi donc toka mo extrait hein ouais direct Yambetolo Emeline Zemba Corneli Malongi Bigan Sumbu Le prophète Brady Alves Jean-Jacques Epagna de Genève Moussika la Suisse Santos Mutubile Roger Mutubile Omar Frappe Dieu Mazatomo La bonne mangangu, bébé Sendumuna, Gelor Makondo de Best. Brice Mpangi. Aha! Est-ce que vous avez un peu de luna? Tope Paya. Roi Salomon Sita Louvinouka na Manchester, Tosta Sekeliboulou. Salayo doze,
ngani matata ba mama ba yaya ba sheri ba koko mi bali bino bolela nini ko biso dolela kasi le avoma kasi ya wabiko kasi ya dipine soki ya dipine zalite ata ya sipine nana matakaka bona nini ko lesansi la koma na destinasyon simba ye kanga ye fina ye na karoseri kunefue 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 na karoseri Prosmart, général de FAO, Wanezalaki Mutambala. Donc, tout le monde a plan calaté quoi. Voilà. Merci beaucoup.